Are freezing. Bon, tozo kakama kambo izo salama na kati ya kini. Ndeko na biso glo olange. Banga kipa eleve, banga basale mabe. Antukeza biente. Toka ba informasyon na batu basa na kati ya kini. So ki vemeza realite na separasyon ya glo olange. Separasyon, sorry. Bolimbisa nga, ya Karine Mokonzi na satimete paske tomona ki noli tab. Nous avons fait une émission qui a posé la question de ce qui est vraiment senti maintenant Karine Mokonzi, qui a été sous-souté. Nous avons évité ce pourquoi nous avons fait une émission en Dengwana. Nous avons fait ce pourquoi. Freezing.
naba journaliste to iba kosala musala ngo ya ndenge ya kine. Allo Abire. I'm too freezing. Bazolanda yo, bazolanda yo. Titi.